On m'a dit que c'est là pour l'idéologie. On m'a dit Kofi. Banane, on va dire. On fout la montée. On a dit Kofi. Génération en génération, toujours dans la top. Toujours avec un grand combat Kofi. Mais c'est Ming, et c'est pour le moment qu'on va se Banane, tant qu'on combat mon ah bon? Fallait qu'on critique Bandal Lelo, tu finis Bandal Lelo, tu y es sur répondre. Banane. Mais c'est là. Mais pas volonté, pas gaulois, il y a fait. Jaloux, je me laisse salibino, hein. Oh. Parce que c'est grave, Falit. Oh, adore le combat featuring, qui parle pas aux âmes. Mon Kofi, aïe, elle dit que, on a petit peu ça la bouille. Fali, mon Fali, kaki paka kokolo. Yolinga Kofi. Makasi. Yolinga Fali. Maka, mon amour va d'abord belé. Ah? Mon amour valeur à bas belé, non. Excusez là. Il faut pas mon boutou. Mon appelle c'est Atchikangi Kati, jaloux, je le kangi si Kati. Va vouloir, bon, mais la main n'a tonga. Jaloux, on calcule pas les autres. On sera jugé là-haut. Nalobitongo nyoso olotata mikolo nyoso yotika kotongo ngayo jaloux. Bonjour, bonsoir na balani nyonso to ya Monker TV. Bisika bozwi biso randenge tolobaka elongi kota fait sans invitation yeyo. Tozo beta masolo nini tokobeta po oza émission Parlons Fali tolobaka information tout ya Fali tolobaka ba news nyonso tout ya Fali. Tobeta ngo lelo émission bo. Panakati ya Parlons Fali oyebi ke place papa moi nazali papa pas zalaka. Na Parlons Fali sko tokoyamba penake Kofiet o penake pona masola Kofi au tchao mupati. Ya on toke musika te là j'ai sali maman Irène Bokungu. Maman Irène Bokungu na kati ya Monker TV, maman Irène Bokungu na kati ya Monker TV. Pasteur Junior Bolonjoa toza toujours. Nabi ke Montréal Cobetox, Kobe, wana penage tanga zo fungola. Tozo invité na biso to robeta masolo azakutu mutako présenter te. Fungola biso poto ya mabo awa to na balabala. Bonjour ma chérie. Bonjour, pour vous bandana fils na mbote na mona maman na force na vraie chérie. On te m'a battu fiston la cible, no ba ngo même fois. Quand tu as fiston la cible monter m'a pas désolé pas bala vraie chérie mairie et bibango. Na moni na France na moni livré, na moni les manassus na France na moni jour on dit oui na maman a battu à 10h, mon m'a battu à Ridjo na moni il se cala patron il se cassera mon client pour la tête ma copine chérie non Coco Karima Badika Alex Tekasala qui est en foula bonne santé ça bien en Nzambe. Toyambi on émission na biso na kati ya Monker TV émission titre nange ezalaka Parlons Fali Poupa. Parlons Fali tolobela pe masola Kofi po Fali na Kofi papa na mwana. Toka ki ende toza boye biso nyo toyebi ke Fali Poupa yena nino bo ebima ilobi. Oyambi ya onde. Fali azasine loko profiter. Fali toujours biloko na banda abanda carrière na ye. Si moi ya lelo jamais échoué. Oh, amona ke eloka Fali échoué atina ba commentaire. Bon bamsu balobaki abeti jaloux oh jaloux esimbité. Ako ba jaloux esimbité de ce kaka avec ennemi Fali. Moni na regeta ke moko. Na bamboka mususu ba pesa ba artiste na bango valeur mais biso na Congo le contraire ba valeur ba payer banaka tant to joli temi di kolabi tuzaka na Fali moko tuzaka na Kofi moko boye mais di banda mboka ba yebi valeur na bango pourquoi pas na mboka na ba valeur na bango te en tout cas kutandis que ça la nga passe makasi ndi yango wana ça veut dire que na kin ou bien na Congo ba ignoraka Fali ba ignoraka Kofi. Eza malade na biso
Po natale mission moko eza soki ba ivoirien baoloba ke na tango tozalaki na confinement malgré makamangi ezozonga donc o fali po pasala ki baloso banani baopesa exemple babi ota lokola fali na mboka na ye apesi babiloko mais pourquoi pas ba musicien na biso bosala lokola fali mais biso awa eloko wana jamais bato balobela ngo na Congo balobela ngo te na ke mo tata journaliste mo boy aza bato ya bato moko boye aroba entele boye leki fali oh so benga mutu na émission mutu ine te faut critiquer fali aza déjà star am toujours benga ki azu makambone musu fa ya ka émission na o tellement émission na o te ba ni ko traiter on dirait congolais te eza mabien pas to bongisa baza ya biso bango nyonso wana baza ya biso libanda bamataka drapeau ya Congo ata kufali akibeta soki wapi azaka congolais drapeau mataka ya biso nyo amataka drapeau ya ba président Werason ya ba binafile ya ba nyonso matisaka ezaka pour ya fierté ya yemo côté za pour na congolais nyonso ezaka baza na poto o baza partout en tout cas à défendre biso nyonso fali à dépendre biso nyonso à défendre biso par-ci par-là na mikili ba place nyonso to azobeta ba concert wana kutu to bomba te parce que soki pena lelo makamangi efungwami na mikili fali ne muta fungoli makambo abeti bato plein guichet fermé wana kutu kuboya te mopon mokonzi atie lisusu le 14 février jour à Saint-Valentin nayebi ke eozala lisusu plein lisusu mais koyoka programme à mopao nayebi te est-ce que oki information déjà borango so ebima lelo lisusu le 28 na diamond le 28 lelo oui le 28 samedi oui ebima lelo c'est-à-dire que eza nango ya solo eza te kende bato babando lobaloba oyo eza nango makambo ya lokuta makambo ya lokuta po bamosusu balobi est-ce que Kofi akie na Diamond baobe tout bien Kofi akie kaka kokangisa bafoto kosala mwa batour moko boye eloko nyonso motu nyonso aza telefone Android en tout cas moni yango à part kaka bato baza batelefone batouche oui bayebi information te po nyonso koti na Kofi le média officiel okomona nyonso atoko na Instagram à Kofi okomona ngana tali yango banda arrivé à Kofi la Tanzanie ouais ndenge ba yambi non légende non aka oui aka légende décennie non taka kanga korati le 4 Coran amukolo moko ezalate bana mkabe kore kanga matile les ala asuti o azolo bageza lokuta en tout cas ezaka kimote ya mabe elo mo siko na sepela na mopo ezala nini na landa une émission mo bo mopo azolo bakie nga mopo mokonzi tango na sala musique na tala génération tout ekobima tobeta na bango yango mona ke mopo toujours azalaka liboso mais moi ba polémique o salami o mopo azali kolo ndenge nini Diamond il faut aya awa Diamond azobenga Kofi na Tanzanie mona teke ekitisi musique na biso te bo fali Kofi abinisi Diamond bloc danse abinisi na danse ni na wana bosani so ya ba congolais abinisi danse ya ba congolais et là oui Diamond abini yango mon pas va bini Kofi abini Diamond pas bini yango et ça ndenge nini oyebi ndenga kendeli kuna kompe Diamond ko fute avion on sa tala ki on a Facebook vidéo to na Instagram na YouTube amoni ndenge presse ya Tanzanie ba yamba Kofi nde ba honora ki musto mona ki yango na studio na Diamond musto moni yango si ba sa ba clip ngabendo na tala ki yango et là oui parce que la fieti a solo nende azui elamba ne marque na elamba ya Kofi ro milieu ba sele oyo ezoteka na France na euro yo ala tsaki yango Diamond comment na ke Kofi aza makambo c'est là totel mana okundole na likambo elamba wana potonga atali na ba photo na bi mais mopao lisusu boneni ba msusu balobi o mopao akomo beta bilamba mama mi mopao akomo so bilamba moko boy na eza bilamba ya mopao basaleli ou bien bilamba ba o azoro ba ke mopao jible mama mi cheka aveugle ouais il faut y savoir boza ba aveugle
elamba nyonso moto alataka bateka yango na boutique le sec elatamaka tant Kofi alati yango le sec elatamaka soki anda kolatama te jamais kolata yango jamais bacouturier jamais bakosala yango mpo Kofi mpo elakisi ke elatamaka Kofi alati yango asomba mpo na boutique oyo azoba bongo aessaye makambo te Kofi aza artiste artiste azalaka na marke na ye comprendre artiste aza na marke na ye asalaka marke na ye moto oyo anga mpe bendo namo asala marke na ngai comprendre esi namo otule mo tule biloko mwa mikuse eza marke na ngai na ndenge nakendela yango bongo comprendre biso koto epesela ye nga te mais soa sersi ekopesamila ngai nde mona Kofi Olomide mais bandeko na ngai alati yamba mamami te Kofi asala bandeko basi soki na bosani te bango 3 ou 4 to biloko mamami bato bazo bandeko na mwasi Kofi akosila j'espère esa biloko Kofi ya mamami yande ba collection ekoti na poto ba collection sika oui bandeko na ngai soki boyebi kolata te andoka bovanda nie mutu na mutu aza ndenge alatelaka mpo na ngai mo alati na ye bien asala clip atambola na nzela te foto toyebaka yango eza personne na personnage kobe na kosi bon wana ezali Kofi wana ezali Kofi mais wana eza Antoine te ya Gwepa te wana eza Kofi artiste mais na Antoine ya Gwepa azalaka mpe na ebiyema na ye Antoine ya Gwepa ya solo wana siko azongi père à palais oui wana eza osala clip mwana tosalaka moni biloko tosalaka ezalaka mpo etire bato balobela c'est ça ye palie caché na balbilamana force ya leader yango wana Kofi ata toutes les générations nzoto na nzoto ina bango omoni misusu basila po bebi idéologie te omoni Kofi banani o basila nata na fula mutu te na fula na mutu te omoni Kofi génération en génération toujours à na top toujours babengaka kombo Kofi bamilisien mingi esto kunda bazonga dans cimetière banani yango wana tanga komba mutu te tatu bon bendo tozotelema awa est-ce que boro pena Kofi abeti na Diamond tozalaka kosepela bato bakobina yango ndenge mpe abina bato babina ya Innocent na Diamond ou bien Kofi Olomide take père eza likolo Kofi Nzambe Kofi Nzambe Nzambe na bango idéologie oui Kofi Nzambe Kofi Nzambe jamais abisel ba meshiwa aucun chima bom na tout bimisa Kofi Nzambe oui Nzambe na bango wana mo Kofi Robaka abi nga zelo ko prouver na sala nyonso alors quand ba placer numéro 1 numéro 2 non ba placer ngati po et déjà na sala nyonso succès à sala Kofi sala ba œuvre on le serait bête la musique modi musique à Kofi ba tout soit linga Kofi te bercer la musique de poani po te abeta la musique en tout cas ko lo tchacho Kofi aussi mi point moko toza batu mususu tango tolobaka biso yo tobeta masolo tchacho toyebelaka mopa mokonzi mais ça ba collègue mususu batu mususu batelema penda na tige balobi ke tchacho eza nango rumba te siko intact Kofiet babi ke tchacho ya nango rumba te tokobenga osikoni voilà te bon balobi mais bon so comment na tchacho yango faut mettre en yango bamba ka betaka guitare et comment na orchestre nyonso Congo o boya Kofi sa mokili bato ko zalati pe la mokili pa osala na ata mutu moko ozala mokili na ite oui so boyini mutu boti ke besoin de lingaka yo lingaka Kofi makasi olinga fali mwana moko valeur bana ebele mwana moko valeur ya bana ebele non ikuba mobutu monde apesi akangi kati jaloux kangisi ye kati bavoloir bomela mai na tonga na banani bavoloir mais bagolois bato ya fere jaloux monde salibino au world boseka falit adoluka ba featuring bana boyo yozapi ye wana nani yozapi wana ba featuring olo ba nani fere fere azabi no fula mutute nabi nasepela na polo ba mingi olobaka bien intact mwana Kofi intact ndanga makambo ya Kofi na fali
Mais il a qui porte par rapport à tout. Maintenant, les bogas de la presse, le Bela Moutunayo. Zela. Moutunayo. Kofi a un poste à porter parole. On a poste à yo le Bela été. A déjà me fait rambonaï. Yo tout le leader na yo. Avec un programme na ye Zandengeni. N'a pas yo fan de la titre sur micro thème ça critiquer Kofi. En tout cas désolé Boga de la presse. Ouais Boga de la presse. Le Bela été. Parce que tout ça après le Bela été. Le Bela muto le Belaka. Mais le Bela faire. Ah le Bela muto le Belaka. Ako critiquer Fali, ako critiquer Kofi. Alors Bini. Moi na Kofi na autant que ça de Boga de la presse. C'est ka boy. Oui, faut nous avoir fier na Kofi. Alors français canon français classe, français à cours d'histoire té. T'as la différence à Kofi na bino. Nani ana cours d'histoire, ba nani wana. Soko bo ba français na cours d'histoire, bo bunda nango, bo forger cours d'histoire makasi, mais Kofi a do français ya classe. Au moni bino na yende ko na bekar. Banan bino na ye bo sala ba écart. Ça veut dire que Kofi a likolo, Fali a likolo. Misiki lelo ndezo betama. Eta ki pendake mwana ya Kofi fillette pendake oya kotaka abimaka betaka masola Kofi. Parce que nga sepela na mopao, na nga mopao lobby tala. To sala ba jeté rumba ya mikolo, il faut betela sko kilelo. C'est ça. So beteli kilelo te ozala ne pas. Et ben balali pour ba bébé. Mais sikoyo na makambo wana tout. Fali ayebela ngo tongo. C'est ça. Fala na bango. Kala na ye sikana bango on tout monde. Ah bon? C'est mon devoir à domicile. Je suis un maïna tonga bino. C'est jaloux. Hey, à forcer d'ailleurs de musique était. Yo forcé mais jaloux. Je peux sur 4 mois on est ici. On a 4 ken. Mais bah lobby jaloux on a fallu à petit musique à Kanda ou bien à critiquer à lobby pour la battu ou bien bah ennemi naï. Fali kakipa kokolo. Ah bon? Fallait qu'on critique bandal lelo, to finir bandal lelo ti yeso yo répondre pour la star dans la bongo. Et bien ba star te. Star akipaka musique na kipaka oza ya ye. Bo finir mais à ça qui tourne, on est tournoi américain hein. Tournoi voilà. Hein, comme to ba français makasi yango na te. Siko bango bazali ko wapi. A oser ko beta Bercy o na momo ba boyi ba congolais ba beta musique. Il y a bêti. Mais fallait bêti non, tu te monter à mabe quand même. Obi, et là est-ce que comme singa falni. Bon ouais bimina nino. Obi ke ba lobeli yangote. Eza na lo wa acte na simanda. Bêti susu, jaloux suko na les maître qui bisonan. Dadju. Bêti susu, jaloux faut yo jaloux na dès que maître Gims. Parce que bilo au moins bilo mususu na comprendre fali a lobela ne babilo mususu te. Loko eloko e bimina nino, to monika pas o fali na nino. Batu nyo surtout na téléphone fali na nino. Mais to kela ki angote e bimi brusque mais ba mususu. Bazo beta masolo yambia onde. Ba mususu ba libanda. The king. Afosade. Musique est la chance, mon dans la boue, il a la chance. Fali a muita chance, ni ça la fait carte. Donc à la kisi, mon salo papa ne a la kisa e beau, ko fait ça top. Moni Kofi ayebi, a dit que on a bêti be ko ça la boue. So on a bêti, na TV lobby. Mutu nyonso, o azana posa, asala na e featuring. Baya asa donc asa Kofi lobby asa disponible pour la banque. On au moins tant que qui maman mita maman na kufaki on au moins en tout cas bano ya lelo musique wa lelo donc ya kota la Kofi. Attends musique ya kota la été mais on va dans succès lelo on va kangi pe Congo va kangi pe Afrique en tout cas ba yaki kota la Kofi. Bano ba beta musique ya lelo ba kota la matanga. Faut ba Kofi toujours à force. Comprendre nalo nzambe na ngai loba awa na parlons fali loba pour eza mon cœur TV loba tale le ke poto nzela makolo ka fini tumba oke poto nzela risque yo chola Kofi de maman miyo
bagene tala basilise kaya bazuzuzu ya mibali ya bagene tala okangisi mbongo ke na nzela mai lelo yo finga kofi a complexe c'est pas na poto soit des chroniqueuses ya TV yo zozo likolo moko nabiki ezosoa parce que mpona kofi orobomai siko obi nde tofandi boye torobule peke Kofi Olomide na Fally Ipupa featuring au projet nous allons déjà projet nous allons déjà il faut le voir déjà TV projet zali tala Fally ambition nene Kofi ambition nene par rapport ya ba par rapport ya ba producteur ya temps na bango Fally abimaka trop libanda Fally jamais limite afin ata un mois na kisaso jamais abimaka trop Kofi pe bon azana ba concert trop libanda mboka no moni moi featuring ana ça la dose mais il sali manango nous sommes mona ni featuring Fally Kofi na éviter ba featuring sali mais takaka featuring ya Wake Up Papa Wimba na Kofi Olomide non meilleur featuring si lelo ba pesa ba tu devoir à domicile si lelo featuring bozala elongwa te oya olongola ngoka Fally na Kofi c'est ça mais obité pe nanga mususu pe bana mususu pe ba olanda ba papa na bango ba beta bilo wana bana mususu pe anga mususu banga papa na bango te fayba na exemple à Fally Fally jamais tam comment ska Kofi na TV mais ana bano yo aiso baleki na TV bo finga leader bon ska ba uta tutala bon ba clip akala to mona nde ba yakati to mona ba bande ba yaka lelo mo finga leader na bon pona nini leader a folio suis succès au bossa leader ingratitude des amabe ce qui me salo bolam ndima ilongole lote ce qui me salo bolamu elongole lote pour na zomona déjà tozoko ba émission na biso tozo chité intact olinga Fally intact olinga rapena Kofi ya makila conseil nini na mon cœur TV l'émission na biso parlons Fally o koyebisa na ba fan tout ya Fally ba fan nyonso tout ya Kofi bokolo bani banina na Kofi Olomide ba fan nyonso ya Kofi Olomide toujours bozala na ekaka ndeka bozala kana ye bolinga ye le album lelo ni clip na ye nzembo na Diamond oh ba featuring ezobima lelo le 28 en tout cas donc botala ngo maka internet lelo na ba question mususu botala s'abonner ni tout na Kofi ce qui officiel Kofi Olomide officiel s'abonner et que ça la bien makas Kofi Olomide en tout cas je suis fier nous sommes fiers na yo pour tout c'est si kanyo so zalaka au défendre Congo et français ou anglais ou lingala non nous félicitations na Kofi Olomide ko baka kando ko bala musala na kitoko olanda bazozo likolo moko te po baza musika na yo place yo za Kofi tilo ba ko mate ti ba ko betaka musique lelo ko fa lo baka fa bi to ko ndima bango lelo te faut pas bisa album pour ton ndima ba ko carte de 33 ans bon les l'autre là pas désolé na Fally Ipupa Mobutu Fally car nous avons kipa kaka kokolo kokipe bon pour kipa déjà bon pour fula bango te ba bundana nango pas de likolo moko ba bundana nango bogarde de la presse tika Kofi Olomide tout ça na poster yo poster la publicité non ça patron na yo oyebiska za la kasele musala to bengi na kata quartier la tete tout ça na poster la Kofi Olomide te poster ko lobele lisu touro na ya mabe na koyama be pour nous construire ça un numéro dans notre téléphone plus 243 95 46 64 84 plus 243 99 5
46 64 84 mpona kosuka na moni mwana mama na ngai ah Fortune vrai chéri moi ça bata Fiston la cible hôtel Fortune comme mono ba beauté te ba sans aïe na moni maman chéri Pierre Tiluswa na moni Doudou qui en vous là Alex Tekasala les vrais na Paris les man à Paris na moni sunani ma copine privée personnelle non Coco Karim Mabadi ka iseka moi si nzambe na évité na pesi derrière la caméra na pesi kobe pati kobe tox pati kobe tox so boy pati sa mokina batu no ye to ra betio liko fiya morgue to cimetière oponi to soki wana en tout cas oh ya mona ba propos na ngai oh na lobby mabe bo comprendre ngai moto ya mutana leader na ye tant ba critiquer Cofitex et tant que nga na Cofiette na ko sepela na ngote bo supporter ngai bo supporter eza ba propos teni ezo engagé kakae ya okandenge tolobake elongi kota fait sans invitation ça koluye yo l'émission na bino parlons fali ba merci nange pa mama Irène Bukungu makamango yango to yebisa ba onke tozo kende malembe tozo ko makaka na kati ya Monkier TV bo s'abonner Garou atenda mobali ya mbiji papa na Aminata Muteba na oyeba te Londres Bruxelles wapi na oyeba te Aminata Muteba gobenga kana numéro esalaka bien papa Christian motema ya ana maitid papa Christian motema ana maitid tozela o les 5 na yebi ke les 5 ndongo lobaika ke sakule longi kota fait sans invitation au sepela na yebi ke na au sepela ah na obosana te mama Katinge mama na Fred mama Katinge mama na Fred mama mutema malamu mama asololaka bien mama osoki obengi na téléphone alobi ke mwana zela poke western osepeli Nelly Mukumesi wana batu nazolo ba toujours na Paris et wana ba parisien Nelly Mukumesi dala kaka mama Irène Bokuna loin numéro Nelly Mukumesi kosola solola isalaka bien Pasteur Junior Bolondoa na 4 États-Unis les yeux de l'Éternel Pasteur yango a émission na bino parlons fali na bi ke bolanda biso to bete la bino ba news boyoki kande to lobara derrière caméra nanga Cobetox artère cinéaste baloba bongo cinéaste metteur en scène boxeur caméra na habité to bisaina so zuira kao kandenge baloba so zuik bor moko wa kao derrière caméra simba partout il faut peto yambaye to beta masolo mususu bo s'abonner na Monkier TV so lingo zwelongi ko ta fait sans invitation obesika code mboka 90 090 291 85 93 obetika code mboka 090 291 85 93 wana okozwa na WhatsApp tokobeta masolo tokosolola mabanga nokozwa tokutani à la prochaine jaloux on calcule pas les autres on s'ajuge là-haut nalobi tongo nyonso olotaka na mikolo nyonso yotika kotongo nga yo jaloux